Longola Belinda, obi tikiti tikiti tiki, bakolongola Belinda. Oh, Jackie. Ata namoni Nzambe, nasolola na ye, soki nabwaki misu mopanzi, alongola Belinda, tikitiki. Oh. Kitikiti, soki nabwaki misu mopanzi, tokolongola Belinda. Faut kolongola baange. Da, c'est Baange mabe. formidable. Emu te, Nzambe aboka Satan na se po azaka angelo mabe. Kamula showbiz ya Javi, nayebi te, weekend ezalaki fermé na événement ya showbiz. Wapi 7 ans ya Belvi? Babi omanke événement ya Javi, babi pressé eleki yo. Nzambe na ngai, te, ezalaki événement te. Obi? Ezalaki événement te. Totikaka kosalaka motema mabe na kijalousie na vie. Kijalousie efutaka te, motema mabe efutaka te. Très bien. Eza oyo toomona lelo oyo, bato bafete 7 ans. Papa, ata yo moko, tokepena moni émission lelo. Mbula boni sila kuta na Banigérien, bo Baivoirien. Baivoirien oyo. Baiti Baivoirien so wana. Tomoni actrice bazalaki wana, invité d'honneur na ye ya Bellevue. Tomoni après événement mpe akende otala bango na hôtel. Quand même, omoni richesse ya culture, hein. Ezali biloko ya ndenge wana, eza bacomplexe. Oh, Jérémie. Biloko ya ndenge wana eza bacomplexe. Tomoni importance na ye te. Malinga te, asali nini yango? Vraiment. Bela ata ve masasi te, biso masasi sikoyo alinga na tosala examen de conscience. Vie masasi aleka na podium, asala sikoyo baspectacle. Ye mosusu. Ozo honore. Toza ba légende. Ozo honore balégende ya pays mosusu. Inconscient, complexe, eza eloko moko boye nasalaka mpo mokili emonake. Complexe, eloko oyebisa David complexe ya Javi. Te papa, ngai monoko na nga soki efungama, ezongaka te. Eza bacomplexe moko, eza unité parce que Bato wana neti bayibutu azalaki mpe madame Bellevue alobi, lobi, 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 lobi. Ye moko amoni ke kokumisa wana nakumisa esili, azo na baargument te, azo na eloko kosala te. Asali nini? Akimi, achange kote nyonso, naye kote mama Sila azali, akosala nini? Akozwanga biloko ya boye. Fuku otikaka ayebi na pembe na yo boye, ndeti aye mpe mama Sila, obengani ye, carrière pesa ye nini? Esili, akufi. Bato moni babebisa théâtre, bato moni babebisa théâtre. Émission yango na regardaka na président Baptiste na chaîne na ye mpe Alexis Mutakwiti, ndenge wana na chaîne ya président Baptiste, Alexis Mutakwiti Dinola aleki, azoloba mpe, azoba émission mpo aza na kwiti. C'est trop. Masebe ezobima baye na mipanzi awa, monoko masebe ezobima ye, azali na kwiti makasi ya miso ya whisky, bagene na ye amelaki wana, nayebi te. Akembala moko na kongo kenda o te, par-ci par-là. Belvi alingaka yo te, Dinola. Belvi alingaka yo te, ayebandaka yo ozalaka songiso. Sini nasali mpe mission. Aye oli mission osali wana eza na impact moko te epabela Tindo kolinga ye te na mandenge mabe te, c'est trop dire. Ndeko na ye ayebi ke na se akusu boye, Jinola asongisongi. Ntango Bela aza na mare boye, bajinola nde na bapoint point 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 point, bango nde baoyo kotonga Bela epa mare. Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs, fidèles internautes. Ça dépend Air Bota, l'émission où on a Congo Liziba Télévision, une chaîne d'actualité. Merci parce que vous pouvez force, remarque, suggestion et comment vraiment, parce que le numéro est affiché, on a pour un bien commentaire. Ça a vraiment plaisir à trop. C'est encore une fois, il y a encore plaisir, moko. Oyo nazalaka nango soki naza na plateau, papa Ibutu ya Jampi. Ça fait un moment toyambi lisusu te l'émission na biso Mozindo. Toyebi te le pourquoi. On va parler beaucoup de choses de cette émission. Nayebi ke émission bozela vraiment TV moko, bato ebele kotala émission ye moko te, partager, esala vraiment plaisir à trop. Merci na bato basoutenaka biso de près, de loin. Namoni kapo teme Jackie de Colonne, babote ebele sikoyo oza depuis Allemagne wana, vraiment fond tranquille. Pourquoi pas napesa merci na Koka Fils, vraiment otalaka émission TV moko, bato ebele. Napesi aussi mbote na niveau ya Amérique wana, napesi Amédée Masudi Rams, bambote ebele esika ozali vraiment. Jérémie derrière la caméra, bambote ebele. Pourquoi pas Lekechu Panda, mobali ya pemi, bambote ebele. Soki Jérémie aza même langage nanga, afungelanga plateau na kotisa ya Japi Butu, que je dis bonjour, bienvenue à Japi. Longola Belinda. Obi? Tikiti tikiti tiki, bakolongola Belinda. Oh, Jackie. Ata namoni Nzambe, nasolola na ye, soki nabwaki misu mopanzi. Alongola Belinda tikitiki kitikiti, tokolongola Belinda obi. Nakolongola ba ange to Belinda? Te, ange azali motu, ange azwaka nkombo ya motu nyonso. Ah bon? Ange Gabriel, ange soso bike, nakolongola Gabriel wana, ondimi yango po ange Gabriel bazali. Yango toyebi ange Gabriel. Ange Ibutu azali, ange Jean Pierre azali, ange aza ko azwaka nkombo ya motu nyonso. Ata namoni Nzambe, nasolola na ye, soki nabwaki miso mopanzi, alongola Belinda. Baotala na internet, baTikTok, naotala yango, jomo mandefu boye ya moluba, nalinga ye fort, ayebaka na agressivité ayaka Bill Clinton. Ata namoni Nzambe, nasolola na ye, soki natali mopanzi, tokolongola Belinda, tokolongola Belinda. Nga nasola na Nzambe, eza na mposa asola Nzambe ye moko, po traître azala te. So traître nde ange Belinda. Abike no bolongola ba ange nyonso, mpo nga fo nasola Nzambe ye moko. Ata natali Nzambe, nasolola na Nzambe, soki nabwaki miso mopanzi, tokolongola Belinda. Fo kolongola ba ange, ba ange mabe emu te. Nzambe aboka Satan na se, mpo azaka angelo mabe. Mais pourquoi c'est mal le nom Belinda? Te, ekipe eloko te, Belinda eza koma motu te. Nakotia Gabriel, nakotia Sandra, ndenge asepelanga Belinda. Voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, une belle ambiance après déjà Jappy Boutou. On va parler beaucoup de choses. Jappy, ouais, on est là. Hein? Non, nadimine kutu parce que nakomi kusu kozonga susu, nakomi kusu kozonga bana bi te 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 te, faut garder taille parce que aller retour, kende zonga, ba tournage, lala, lamuka ntongo, kende boye, il faut excuse, il faut santé ezala. Eza nini? Repos ebele? Non, repos kutu ebele mingi te. Nga nazala so na repos te parce que nakoma déjà motu moko tema Ibutu TV officiel esalama. Très bien. Nazala so repos mpena kutu mingi so te. Ata olali, mais so olamuki 4 heures, 5 heures, bwana kokanisa wana obule, qu'est ce que je vais faire, nosala nini, nosala nini, nosala nini, nosala nini. En tout cas eza pasi, eza pasi, mais loko eza mosala oyo Nzambe apesa biso ya théâtre, tocontinue toujours kosala yango. Voilà, ya Jappy, ndo bandi na nga na show, nga mpe na bana na show. Bato balobi tellement ebele, surtout weekend eleki, bato batindeli nga bamessage so yambi ya Jappy, yebisa ya Jappy atikali na soni, ya Jappy so azalaki patient, mais showbiz banga babimisa ya Jappy anga joue, ya Jappy anga aza so makambo na showbiz. Ya Jappy, nayebi te, weekend ezalaki fermé na événement ya showbiz wapi 7 ans ya Belvi, babi omanke événement ya Jappy, abi pressé eleki yo. Nzambe na ngai, te, ezalaki événement te. Obi? Ezalaki événement te, ezalaki nanga événement te. Non, t'inquiète pas, ezalaki événement te, ezalaki événement te. Soki bato bayebi so ndenge wana, basali bacommentaire ndenge wana, eza bato balukaka bapolémique, bato balukaka bato badiscute, bato baswana. Aleki na internet, afingi ya Jean Pierre, alobi n'importe quoi, ya Jean Pierre aleki, azongisi. Donc tobengango bato moko sans projet. Très bien. Bato baza na projet te, bato moko alingi akotaka trop na baface, na comment, na baréseaux sociaux, mpo acréaka bainsanité moko ezanga yango ntina. Omoni, eza nango ezalaki événement te mpo na nga. Point de vue na yo en tant qu'artiste? Point de vue na nga, ezalaki événement te. Ezalaki événement, eza événement na bato oyo bamoni yango événement, na bato oyo balingaki yango ezala bongo, eza mabe te, eza ya bango, eza événement na bango. Mais epa na nga te, ezalaki événement te, je ne pensais même pas ça. Oh, mais quand même soki eloko esalami ya bien en tant qu'artiste ya mboka na biso, faut apprécier. Nayebi te oyo opasaki ndeni, parce que ya Napasaki nango te. Spectacle te. Au rendez-vous. Te, te, omoni ngai, eloko ngo bakompona nga te, ngai azalaka honnête. Très bien, véridique. Naka tout droit, ça veut dire vrai mpe na ngai ezalaka vrai, faux epa na ngai ezalaka faux. Nazalaka semblant te, nasalaka basemblant bozoba te, naza lokoso te, naza flatteur te, naza madiemba te. Donc ngai nabifaka ndenge wana. Très bien. Oyo bayilo ayemba, ozwi ole, ozwi ole, ozwi te, ovandi. Donc ngai soki nabifaka ndenge wana, epa na ngai ezalaki événement te. Mpo na nini? Je ne suis pas na français mpe vraiment compliqué. Bon, en fait nazo partie na bango te. Nazo kofaire partie na bango te, naza même moral na bango te. Ocomprendre? Eloko oyo oza même moral na bandeko wana te, ça veut dire eza événement te mpo na yo. Amoke toza même esprit na nga na bino, tozosala eloko moko boye, eza événement moko. Donc il faut toza même esprit, tosala yango ezala bien. Mais soki bino boza na esprit mosusu, nga aza na esprit mosusu, namona yango événement par rapport. Te, natuni yo un œil artistique. Peut-être totali na mosika, tomoni entrée ya baartiste, tomoni présence ya baartiste ivoirien mpe bayaki. Yango totuni yo: est ce que mpona yo spectacle ezalaki au rendez-vous? Nde toyebeli papa Ibutu mpona baspectacle nde ojouaka. Spectacle, tozonga na moke, toya na nsima. Soki elingi kozala na événement, mpo na ngai il fallaki to, en tant qu'artiste, il fallaki baartiste mpe oyo bapreste na événement wana, soki ya bango événement na bango wana, il fallaki bazonga bacomprendre que non, toki na événement moko déjà ya cinquième anniversaire asila. Soki bato oyo bapreste wana bazongaka mpona kocomprendre que non, 5 ans ya sila ekokaki, eza événement monene, tokɔta biso nyonso, totia esprit na biso, parce que tosoutenir ndeko na biso comédienne, événement na ye ezala réussi. Malgré ezalaki kaka réussite ya malamu, mais efalaki bakɔta baappuyer so ndeko na bango, parce que ezalaki 5 ans na ye. Soki bango bakomprenaki wana eza événement te, topoliki bato oyo mpe baotala moni babaka ndeni oyo osali moninga lelo, yango bakosala yo lobi. Soki omonaki ya sila ezalaki événement te, encore bongo ya Bellevue eza na événement te. Soki sila ye moko azalaki invité na événement dans 5 ans na yo, bato basorganize mpona 5 ans na yo, totikaka kosalaka motema mabe na kijalousie na vie. Kijalousie efutaka te, motema mabe efutaka te. Eza oyo tomona lelo oyo, bato bafete 5 7 ans. Papa, ata yo moko, tokende moni émission lelo, nangi tokende yango mwa moke malembe malembe. Bato bafete 7 ans, oui, okofete na date nyonso oyo olingi, mais quand tu fais la fête, star bien leader, so wasala fête, vouloir ou pas, otalaka anniversaire na soki wana abeti arena, yebake keke mwa ou comment jiba abeti arena, aoseka yango. Soki Fally abeti arena, Ferre abeta. Ocomprendre? Ça veut dire tosala bahypocrisie te. Ok, fête 7 ans, 7 ans moko fête oka, parce que moninga wana fêtaki 5 ans. Mais na côté spectacle, côté événement, papa, quel spectacle, quel spectacle? Spectacle bafutela yango mbongo oyo esi bato kenobi te. Lelo eyaka jour ya spectacle, bacomédien. Mais tomonaki billet ezalaki 10 dollars, bato mpe bazalaki au rendez-vous. Moi, je crois que 1000 dollars, je crois que 500 dollars, je crois que 100 dollars, je crois que 50 dollars. Quand même, il faut applaudir, eloko bien sûr que ça. Te, ekoma 10 dollars parce que osala yango, osali yango na projet ya Nzambe te. Yango se retrouve na ba 10 dollars. Bosali osali spectacle moko, osali événement moko, nasala yango kaka mpo moninga asalaki, esi na publieki yango, naza obligé nasala. Belva alandaki sila nde asalaki. Mais c'est comme ça, ezalaka bongo te, papa, ezalaka bongo. Mbula boni sila kuta na banigérien, bon, baivoirien. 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 Actrice bazalaki wana, invité d'honneur na ye ya Bellevue. Tomoni après événement pakende otala bango na hotel. Quand même, omoni richesse ya culture. Ezali biloko ndenge wana, eza bacomplexe. Jérémie. Biloko ndenge wana eza bacomplexe. Bacomplexe. Eza bacomplexe parce que soki lelo oyo yo Jérémie aza wana, Jérémie aza na nsima caméra, Jérémie nazolanda biso na nsima caméra, soki Jérémie aza wana, mama alingana nakufi te. Vie na ngai ya sele masasi na akufi te, aza na bomoi, ozo comprendre? Mais tellement congolais, bacomplexe moko eza inutile, bacomplexe moko ya buzo, parce que eza mpe bacomplexe bango na invitation wana, oui, ça peut aller, mais c'est pas le moment. Eza bacomplexe, eza bainvitation moko eza. To bango ya badépense moko inutile. Tala, omoni événement kitoko. Toi, tu crois que bato bazalaki basepeli bani? Oui, mosu asepeli, mais na kusa bi malinga te, asali nini yango? Vraiment. Bela ata ve masasi te. Biso masasi sikoyo alinga na tosala examen de conscience. Vie masasi aleka na podium, asala sikoyo baspectacle, ase déchaîner sikoyo, asala biloko ndenge non nde ado jouer kala, parce que bino bozalaki bana mike, aojoue bakizengi wana. Masasi ajoue kizengi, masasi ajoue biloko ndenge wana ya nini, babiloko asalaka na kizengi asalaka wana. Mama alinga koto oyo bake sante ezoderange kimi ezala ye. C'est relié que nde Bellevue ahonoré balégende ya bapays mosusu. Ozo honorer balégende ya pays mosusu inconsciemment. Na place honorer bango, soki ya ndenge nini wana, benga bapapa ale. Très bien. Benga masasi, benga président Elombe, benga président Masumu, benga tezela nayebi naoya, benga Bodo, président Bodo, benga Fiston Saisai, benga Phénomène Esobe. Très bien. Ozo comprendre? Ozwi sélection wana, ozali sélection, obisi bango bi benga masa na ngai Asuluzolo. Asuluzolo, moni Asuluzolo te, idéologie Asuluzolo, moni te. Petit wana ni petit moko so ba TikTok boye, namona ye boye, nani, petit moko so ba TikTok boye, petit yango boye asali yango, bakangi na cachot, biloko mwa boye, petit moko ya poto ka petit moko nani? Kombo so ye. Soki Ronsi, nani? Ronsia. Te, Ronsia te, petit moko so ba TikTok boye, tout à fait Asuluzolo, ba idéologie tosala na monaka Asuluzolo. Benga bato oyo bandeko na yo ya mibali, ya basi, benga na duchesse, ologe bango quelque part. Soki olingi ozala likolo ndenge olinga kosala biloko na yo, ologe bango songo papa, mama, moni eza boye, bandeko na bino, moni 7 ans na ngai, anniversaire na nga, bosala boye, bojoue boye, bosala nga boye, bosala nga boye, parce que boza bandeko na mwana, tika bino eza te, honneur na ngai eza nde bino. Très bien. Olia kozwa bato mosusu. Oloki oti baivoirien moko boye, toyebi te bango te, basaki eloko moko te. Ma famille, ma famille, c'est pas aujourd'hui ma famille. Afrique. Oui, mais c'est des choses passées. Ma famille azo na succès te. Très bien. To akala ozo comprendre? Benga bandeko na yo wana, bosala ntango mosusu baévénement wana bango ensemble, eza kutu kitoko makasi. Eloko déjà très important. Osali invitation pa Werrason na ye, osali invitation, okomeli Fally Ipupa DiCaprio, okomeli Ferre Gola, ozo comprendre? Parce que anniversaire na yo, oza artiste ya monene, mais kaka artiste ya monene, parce que bacomédien na baartiste, bacomédien na bamusicien, tokoma ndenge moko. Benga bango, komela Fally mpo na 5 minutes aya, komela Ferre Gola mpo na 5 minutes aya, komela le roi de la forêt, motala succès mikolo oyo, mpo na 5 minutes aya, komela Koffi Olomide, komela Cindy Le Cœur, komela petit na ngai alinga mwana mwasi kitoko, nalinga mwana nani, mwasi innocent. Rebo. Rebo, nalinga mwana, nalinga, nalela petit na kosala te na ye moko innocent, nalingaka bango makasi. Très bien. Komela Rebo, créer événement na anniversaire na yo, kozala basentiment ngo te ke Côte d'Ivoire obengisi bato oyo baye boye, ologe bango, olesi bango, après nsima yango tala boye, ba na nsima nango boye baotravaille yo, bazwa 100 dollars, 50 dollars, 80 dollars, 100 dollars, c'est rien. Papa, tosololaka nga nanga loloba biloko po ani nalongola bato bacomplexe moko, bato bayebaka biloko mosusu. Bellevue yango nango aosala likambo moko, eza yango bien boye. Aimpressionné bato mpe. Voilà, asali na impression bato, parce que bango basalaki boye, nga mpe nasali na nka boye. Na préféré apesa baconseil elekaka mingi na média po ayoka yango, ata ayoka yango. Atala, aza bato batindelaka. Ayoka, batindelaka ye, ayoka yango. Très bien. Honoré bafe masasi, bamama linga, benga Fally Ipupa, benga Ferre Gola, benga fe masasi, benga Saisai, benga Esobe, benga Vileloi, mpo nga nayanga kuna te. Sangisa équipe wana, bacréer eloko moko, ambiance wana yango eza nécessaire. Bato baki te po batala baivoirien wana, so baivoirien wana, c'est rien, c'est rien, eloko te. Mais bato bazobaki ozalaki pressé, so ozalaki no à l'aise, mais ere banga baprésente yo mpe papa Yebutu devant bato bayaki wana ebele, bamoni papa Yebutu apreste babi mpona bango bamarke histoire. Tomoni Davina mpe alobi tomarke histoire showbiz. Oyebi combien de billets? Oyo bato basombela nga, bato balingaka nga, balingaka ya Jean Pierre, basombela nga mpona 5 ans mams, ba 2 3 personnes basombela nga billet. Très bien. Comprendre? Nzambe apambola bango pai bazali. Oyo kaka yebi kaka asombela ya Jean Pierre, Nzambe amona ye. Oyo ekoma na bona ngai ye, ba 2 3 personnes basombela nga billet, parce que événement mams, 5 ans mams, na rata. Oyebi nde esalanga, oyebi nde esalanga te, je pleurais, na regretta makasi. Kabimisi mbongo na ye mpo ya Jean Pierre aza so, ya Jean Pierre ye te. Oyebi mpasi nde esala bango, parce que ezalaki événement 5 ans après. Tosala makambo te osalaka na loka moninga asalaki, nga mpe nasala yango te. Sala yango avec modération, sala yango pene, ezala pena, sala yango ezala événement. Kosala yango te mpo ozwi motu wana Ivoirien moko, obengi Ivoirien moko boye, obengi Ivoirien, mais ba Ivoirien oyo obengi wana, oyo honore, oyo ozwi bango chambre hôtel, balie kolia, cachet oyo opesi bango, avion ya aller retour wana, mais c'est n'importe quoi, c'est n'importe quoi. Eza complexe, eza eloko moko boye nasalaka mpo mokili emonake. Complexe, eloko David complexe ya Jean. Te papa, ngai monoko na nga soki afungama ezongaka te. Eza ba complexe moko, eza unité, parce que Ya Jean Pi Butu, ngai naza banke te. Ya Jean Pi, babobomi théâtre, bayebi bato lokola bino, fo kaya na bino esila mpo obanda kolobela Bellevie, ba bienfait Bellevie. Apo change oki mpa sila, il faut sila benga na yo, carrière no esila. Tomoni ndeko na Jino na moto alobi ba propos wana na émission. Nayebi te, vous avez un problème to kaka boye ayebi émission? Nayebi te comment d'abord ozwi ba propos wana. Non, ouais, namonaki émission yango, na regardaka na président Baptiste yango na chaîne na ye mpe balekisi moto akwiti ndenge wana. Na chaîne ya président Baptiste, balekisi moto akwiti, Jinola aleki azoloba mpe azoloba émission mpo aza na kwiti. C'est trop. Masebe ezobima baye na mipanzi awa, monoko masebe ezobima ye, azali na kwiti makasi ya miso ya whisky bagene na ye amelaki wana, nayebi te. Akembala moko na kongo ke nao te. Combien de fois nga aleki na émission nga aloba nga aza bakupe te, oyebi te? Babakuku nde bayamba ngai, babakuku nde bapesanga valeur, balokoti lokola Fazer na Victoire, ozo comprendre? Balokoti lokola Fazer na Victoire, ozanga tata, ozanga mama, moto alokoti na Victoire aye na ndako, alambeli biloko, apesi yo lie, apesi yo mai, osokoli, après ayebisi yo: "Tala mama na nga ye wana." Mama Sila. Masila sikoyo yo koboya mama yango? Jamais. Moto azwi yo na pasi, azwi yo moi makasi na Victoire, olali boye, Fazer olaka libanda, mbula epwelako na nzoto, na alokoti yo, ayebi mama na nga, botanga ye mingi bien, directement akomi mama na nga. Oui, yo sikoyo Jinola, soki oza soki famille libota, soki oke famille libota sika, soki oke makambo na yo, yo moko songisongi, otongaka tongaka Bellevie yango. Ntango oza okeba Lubumbashi, bambuji, otanga Olive, ozokende kotongaka tongaka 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 Bellevie par-ci par-là. Bellevie alingaka yo te, Jinola. Bellevie alingaka yo te, ayebandaka yo ozaka songiso. Si nasali mpe mission. Oli mission osali wana eza na impact moko te epabela. Yo oti kuna, oyebi. Papa, omoninga na likambo eza vrai. Soki okutana Bellevie, ata bato baza na balikambo, batuna ye Bellevie, parce que Jino na oyo asala songi songi, bato basala tuke na Bellevie mpena aza mpe mosika mpe mama Olive eza bajinola. Mais so vérité na bato mosusu baa nsima na batangi bakomona te, ezali so na kotanga bakombo na bango. Yo kosala te. Bellevie alingaka Jinola te, alingaka Jino, kolinga ye te na mandenge mabe te, c'est trop dire. Ndeko na ye ayebi ke na se akusu boye, Jinola asongisongi. Ntango Bela aza na mare boye, bajinola nde na ba point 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 point, bango nde baoyo kotonga Bela epa mare, ayebi yango. Donc nyonso Jinola asali, asala émission naka ndaki bayibutu eloko te. Soki okomi na famille libota, etali yo yangani na kati. Soki nde aza mpe na émission abi ezala so na ndenge Bellevie boye, mare asinga no leka na restaurant, esomi na restaurant moko tozo etale mutu likolo ya table ke no onde moto asombaka bato kosomba. Ah, façon alobeli. Mais façon alobeli à sa manière. Moi, je peux pas parler comme ça, je ne peux pas, jamais. Soki Bela aza olobi kaka non, yaka na restaurant, hey, elakisi ya kozwa mbongo, ya kolia, ya komela, aza mbongo. Te, malobi bolamu ya Bellevue, Bellevue abengaka, atunaka bana. No, Bellevue alotunaka bana te. Aza kutu mama na bota na ye bana kutu bajumelles, azwa mbongo apesa ya commerce. Apesa na mbongo ya commerce, zwa mpe ayebisi na bibutu mbongo ya kosimba te, komeka te, tika na mbongo ya commerce. Moto azala mabe, bolamu na ye faut toloba yango ere aza na vie. Ozo comprendre? Sikoyo yo tini oya, ntango omeli bakwiti na yo, olango basanga na yo, komboka ya Jampimba moko lokola mpe ojouaka makolo wana, otia makolo wana mpe esila nango kala, enzange epasaka nyonso yango te, wana makolo ya kala wana sans charisme. Moto ali na charisme mpa bana nyonso oyo enani oyo nyonso esaisai président saisai abimisa, ezali kaka pululu pululu. Moto ali na esprit, Jino aza na esprit te. Est ce que ansa kosala mbo Jino asali? Mais Jino abiki ye avivaka bien koleka yo, babi aza bien. Te, kolanda te. Bapesa ye mbongo, maoli bapesa ye mbongo, apesaka bango so bamo, akabola ata voyage mpona kolia, bolesa famille, bosunga famille. Ye lokuta, escroc, moyibi, akosaki no te mbongo bayibi ngai nzoka batiele, akenda batiele kuna, batiele bayiba ye mbongo wana. Kindumba na ye, saleté ya buzoba, azwi mapeka, atie lokola atie mapeka lokola chemise batie na centre, onde chemise badiembisi batie na centre. Dinola okofanda obule mamongo feteka kombo ayibutu ya monoko. Atunaki te. Alingi bato bakino ndeti bayebuto nakuita masanga ya monoko na monoko yango fulufulu, moto akuiti oyo mapeka ndenge batie na centre. Ah papa, boniko, toi tu joues comment? Okota vote, otie vote, otie botie ata 500 $, otie ya Jampini, yo ya Jampini na Chinola bavote so agana zumbo. Très bien. Yo osala ya Jampini, azwa sa ya 20 o sa ya combien? Nga aza aimé parce que na baba vérité na moto ya bosembo. Soki ofingi ngai te, na kofingi te. Soki obi mabe na ngai te, na mabe na yo te. Osangeli yango te na kosala nini? So comment so Jini Lova eza na plateau mama bono to komona nga ngai boye, nalangi ba Bellevue, nayebi pa asila babengana nga boye boye. Toi, tu crois que Sila moko na lobaka soki non, Sila aza bien, naloba Sila bien eza par rapport à oyo nga na vivre na vie na nga. Très bien. Naofinga Sila, naocritiquer Sila, mais Sila atindanga mbo nakosala nalobi place naza kofinga Sila oyo baza kotinda nga, bafuta nga mbongo na salaire fin du mois. Natiki nafanda na nga moko boye, mais bato nka ya Sila wana ya Jampi, zala kimia, tosunga yo, tala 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 tala, kende boye, zonga boye, ya Jampi zwa oyo, zwa bazonga na pesaka na mbongo nazwa kala. Omoni, botika babakuku bafandaka. Mais na badiri na ye mpe. Tezela tuta babakuku, botika nano babakuku. Aza ata na oyo ndako na. Botikala babakuku bafandaka. Et puis na remarqua eloko nini mpe ya abakuku, bazalaka na parti pris te, balingaka mams na bango. Ça, c'est un. Deuxième chose, baza bafanatique ya bacomédien congolais. Là, je te dis ce qui est vrai, c'est-à-dire soki ozaka net na bango, oza motema keto te, oza na motema koyima te, koyinda baninga te, oza motema bosembo, moni babakuku bakosoutenir yo nde basoutenir Jérémi Chabani. Bakuku baza basabona epa Jérémi Chabani. Bayambi mpe Dacosta da jouer. Dacosta soki ajoue, eza problème te, parce que azojoue, akosala mosala na ye, aza libre ya kojoue. Auti bayina, aza moto ya français ebele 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 ebele. Dacosta apa na ngai na ye, surtout na français boye, akoloba na ngai na français te, mpe topotana na Dacosta nde yango wana bafrançais na ata ake gauche, ake droite, so na bandi bagros mot akoka te. Très bien. Ntango Dacosta ajoue na ye, parce que aza acteur oyo afuta minerva mpona aye un jour asala mosala azosala oyo, c'est un homme à féliciter, faut féliciter Dacosta. Akosi kojoue, ajoue na ye, aleka motu te. Où est le mal? Où est le mal? Aza libre ya kosala oyo nyonso alingi asala, parce que aza acteur. Très bien. Comédien, mosala yango wana, vini yango wana, asala mwasi na famille na ye, il faut asala mosala na ye. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs, fidèles internautes, là, c'est vraiment. Donc, il y a une émission, c'est un Jean-Pierre Boutou, il y a le bateau, oh, c'est que les gens disent tout bas, vraiment, c'est un plaisir, tout, il y a Bakaï, ça, vraiment, mais c'est un le petit c'est Jérémie, awa, mais Jean-Pierre, tu vas ça, il peut poser une délégation, pour tout le monde, Jérémie, à Dubaï, depuis ces derniers temps, je veux pas Jérémie, moi, trop, comme passeport résout retard, tout nini, na comprendre, Jean. Non, même pas. Même pas. Nga so na vie na nga, mpo nazala mpo mona vie na nga ezala nini, naenviaka likambo na vie te, naenviaka te. Nasalaka oyo Nzambe atindaka nga na oyo esprit na ngai yajaki esalama te, naenviaka te. Bible elobi boyebi nano Nzambe te. Te, boyebi wa chrétien, boyebi Nzambe te. Nzambe aloba nini, boyebi no te. Baparole biblique. Oyaka oye na plateau, otie bapolémique na yo, otie banini, nzela ya Nzambe oyebi yango te. Losambo, okenda losambo te. Jate. Bible elobi il y a un temps pour tout, c'est-à-dire ngonga na ngonga eza na makambo nango. Eza ngonga, bandeko na nga bavoyage, gloire à Dieu, bon séjour, balie, bamela, basala baspectacle, basala batournage. Jérémi azala wana toujours encadrement, parce que asali honneur moko po bato ebele balimona baza badanger na mboka oyo, balimona baza bango nde baspécial na mboka oyo. Basala yango te, basala yango mpe te. Na mikolo ekoya, omona mosusu balinga basala. Nga mpe nawakenda deux trois personnes, tokovanda boma date ya liboso. Ok, le 31. Eza le kitu le 31 mars. Tokota mars. Mikolo ekoya, okoyoka sango bato bakobilaka, bazolinga basala kaka nga mpe kaka, il faut kaka ezalaka mikolo ya awa. Soki Jérémi asali yango, asali yango mpona komilakisa te, po Jérémi mpo aza mvwama te, Jérémi mpo aza na eloko te, Jérémi mpo aza soki nini te. Mais na moke kaka oyo Nzambe aopesa ye, na bapoliticien oyo bazobenga ye keno kope eza boye, tosala boye, totournaka boye, batangi eza boye, ati osala nga moko te. Sala mepa ndeko na ngasi mama makambo asali trop, asali bamalinga titititi, bato moto ti makambo akomi na age, akomi eba te moko akufa. Oya tika namona ata mikili oyo namona te, namona ata namona ata mikili oyo namona te. Eza esengo. Papa ale ake Turquie, ake so Dubai, mama Thérèse yango, c'est bien. Moi, ça me fait du bien, c'est ça la vie. Mosala oyo tosalaka, oyo faut tosepelaka nango. Mais ezalaka moto akitu te ya yo ignore salo mpe lokwa mwa genre. Non. Ata mokolo moko ekoyelanga mpe te, ekoyelanga te. Ata un jour moto moko, ata mwasi na mobali, molingo aloba na ye nga amona Nzambe, ayebi Nzambe aza mokili, aza likolo. Ngomba alo Jean-Pierre, bonjour, bonjour. Ewa passeport, oui, na passeport, mutu moko ozwa passeport mpona yo tala moto bomba likambo loto likambo bomba nga moni avion na omata. Amen. Na omata ngo ngombe na lokola kutala motu nyonso mpe omataka kaka, mais il faut mettre ngoma na yo. Tama makambo ke Dubai na age. Age nini? Omati avion mosika oyo ayaki. Mosika, mosika, ala kuna avion baye. Eza Jérémi, merci, encourager Jérémi. Lobi tolobi okuna akoma na 15, 20, 30, 40 personnes, 50 personnes. Bafally Ipupa likapi baosala ngo, Affaire Gola baosala ngo, bango na baosala ngo, baosala ngo. Phénomène esobe masala ngai, c'est mon ami, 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 c'est mon ami. Eza esobe. Nayebi nde camarade na nga basali bafile loin, bana te, ba camarade na ye te te, baza bayebani. Camarade yango ndenge. Bayebani ntango mosusu bakomi na succès, akomi esobe. Ntango mosusu mpe bango bakojoue mpe biso moto, bino moto, mais bonomona mosika, okocomprendre. So nga so esobe, so esobe camarade na ngai ya ntongo, midi, pokwa. Oh. Oh. Ya ntongo, midi, pokwa, ya je te papa, ya bati te. Kebela pale boye, tomi fufu wana, tomi fufu boye, si tokoti réflexion na pesa. Auti nzia akiti na Bongolo, mpo na nsima Bongolo, sasa Bongolo Negrami auti boyebo, auti Njili, ayakiti na Bongolo, akoti na palais, tocréer mwana omo malewa, todame depa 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 tina fele chanteur wo répétition wana eza esobe. Voilà, ya chapitre. Et à part ça, tozalaka baevele ebele, tokaza babitumba mosusu na tovana ferme, toomela boye na esobe, toomela boye, tovana evele eloko eloko ya biso wana boye, tovana bitumba ebima mpona esobe na tobunda. So omeki eyinda eyinda, tobunda bitumba po batene mosusu bazali te, baza te. Donc ngai ye tofandi, tomela boye, je crois Micho na ba deux trois personnes mosantu ya biso, mosantu azalaki, tobunda nde bitumba na kati ya foire ti moto kue kita bato kuta bwa tokota kaka, tolobo tokende, c'est mon ami place ali aye. Alors namoni wana ta émission moko na asali tosali awa, nani? Leader. Leader Amis. Leader Amis aa moto nanga, mais eloko asali na sete nango te, na yango fort, parce que maida kobimisa ye na batélévision, ke ndako ya 20 $, o 20 $ oo nini, namoni yango eza bien te. Soki problème ezali, faki leader Amis abenga Phénomène, abenga Phénomène, asola ye na ndenge moko boye, avie tala kutu moto na maida 20 $ boye, opesa ye ba 20 $, biso 20 $, afita ndako boye, ode moto moko olingi okitisa président na ye, président na ye nani, esalaki nga bien te na moko mabe, mais tolonga tosola, toza famille. Leader Amisi ya moto nanga so basepeli yango te, parce que nakolinga te motu moko aye na ndako nanga, akoti, afungoli porte ya ndako, abandosa bana nanga nyeno te, bolaka nza, parce que mpana nazala likambo soko kuna, aye bapesa bongo biloko kolia kuna, donc wana osepeli yango te. Moto wana ni moto toyebani na ye là, c'est pas bien, c'est nango te, mais toza famille, toujours tobongisa kaka. Voilà, papa Ebutu, question oyo okimanga, bato bazozela vraiment yeba, parce que esali mwa polémique moke. Oyeba na mwa théâtre okala, oza mpe na bagroupe ya moko, mpona oyeba makambo bagroupe simba mwa moke. Bato ebele basetuna babi Sila Bisalo na forma ye eza président Bodo to eza président Elombe? Parce que ya bato mosusu bazolobaki Sila bayaka na groupe Simba, eza président Bodo nde moto aforma bango. Après, ntango président Bodo akei, président Elombe aza loka collègue oyo batikala na bango na groupe Simba. Nayebi te, papa Jean-Pierre, eloko okoloba neti nini? Bato nyonso batala yo poto, bazela vraiment, po esali ma polémique mikolo nyonso. En fait, nga na korépondre mbala moko te likambo nayebi, répondre oyo nga nayebi. Avant nga na répondre oyo likambo oyo, vraiment ye moko si. Alors nataki video mosusu abino te, papa na ngai mpona bolo, papa bolo, papa na ngai afoma ngai lelo oyo, tala ngai oyo ndako nandaki ye mamsa na TikTok lokola Sila biso na ngongo na ye osali ezanga te, yango eza mamsa moko yango. Formateur na ye eza président Bodo. So na TikTok omona. Bien sûr, wana tuni mpo natali yango mpe. Lokola ye moko mamsa yango mpona mongongo na ye, aza mwasi mayele, alobi bongo pourquoi ye alobi donc nga na commentaire. Président elombaka wa problème kaka. Bana mingi baza bazwa groupe Simba, batia baza kuna ti. Batia nao. So natelemela mpe groupe Simba bongo yango mpe batia na mongo, batia bango. Soki mamsa abi kena te, eza boyo, eza papa oforma ngai, osala boye, en tout cas merci na yo. Soki mamsa reconnaître yo, encore toloba nini? Toapuya, très bien. C'est tout. Ah, miso abe eza ignorance. Ignorance bango wani ako mamsa akufi na te, aza afia biloko yo tse maloba na ye, yo tse maloba na ye te. Mais lelo oyebi mwa théâtre yango mwa kala ti, est ce que? Te, nga mpe nabima makala, me tobe tokola mpe age ekende funa nasala na fuye bien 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 bien. Loko mamsa loyi bongo, etika na bongo, yo tse yo nde. Etikala bongo ya Jean. Ah, mesdames et messieurs, fidèles internautes, nous sommes arrivés presque à la fin de cette émission. David Jean-Pierre Roloba, Non, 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 par rapport à c'était à Belgique échoué, fallait pas échouer. Ah. Fallait pas échouer. Échouer esusu ya Jean-Pierre. Fallait ezala bien, fallait ezala ndenge oyo bakalaki basala yango. Mais ça bongo te, ozo obeti ba Ivoirien moko mpona babetisa pour rien. Ne fallait pas abetisa bango bongo. Il fallaki abetisa bato oyo baancien bazali oyo ya théâtre ya Congo bazali. Fala bengisa bango basala événement moko, eza événement moko kitoko, événement moko ya esengo mpona bato nyonso. Mais soki ekomi ke obengisa bato parce que bapoze bango un plus moko te, eloko moko te, baye basali boye, bazwi mbongo kaka te nango boye, bazwi mbongo ya pamba oyo osila ye moko na 5 ans azalaki invité. Donc eza mpasi mingi. Et puis surtout basuki mpona tinola alobaka mingi na azalaka tout droit, ati komelaka bakwiti wana, biloko bazomela eza makasi trop, esala mabe, mapeke ezokoma lokola nde batie na centre. Donc c'est pas bien. Aluka azala kimia, aloba likambo na télévision, likambo eza réel, aka kokosa te mpona intérêt moko songolo mpo abengi na restaurant. Dino naleka na restaurant nde oke mbangu près nyonso na temps na sosala na théâtre, il faut qu'on se respecte. Très bien. Donc voilà, nga na émission awa mpona koboma na théâtre, mpona kofongola. Na mosaluki yo aomona. Parce que Belgique mbasi maso anga asala événement, abenga bato kaka te mpo sona lokola sila asali boye, nga abenga bato parce que bauta soki mboka nini bayapa te, asala yango mpona bongo te. Asala événement ezala na cerveau na ye, acréer yango, afukama, asambelaka Nzambe: Nzambe, événement na ngango nasala nini mpona événement oyo, nacréer nini, nabengisa banani? Nzambe, bolingo elakisa ngai. Ozo comprendre, eza réussite totale ya osala eloko moko kaka parce que moninga asalaki wana. Nzambe alobaka. Très bien. Faut ozala tout droit na vie. So oza tout droit na vie nde Nzambe ayaka koti na motu wana, amatisi oyo oyo ozalaki. Très bien. Merci beaucoup, mesdames et messieurs, fidèles internautes, biso retenir, j'ai pas dit, c'est un BV échoué parce que alandi. Balobela mingi voyage ya Jérémie. Jérémie akenda, bakenda bamakambo, Jérémie akembo, Jérémie. Jérémie atiaki libaya, pourquoi ba voyage kaka date moko kaka na événement ya Belgique? Elobi eloko te, kasi jour mpe bon, jour mpe Jérémie oso achisa boye, batie mpe date ya retour po Jérémie soki atie date ya aller, bongo ya retour botie date oya libanda ntango ya botie mpe événement spectacle. Babi Jérémie atie libaya. Teyami te, soki Jérémie atie libaya, mais ntango mpe Jérémie aza libanda, ntango koya bino botikali awa, botie mpe libaya, peut-être spectacle moko boye to Jérémie akoya, tokende kaka bongo, tokende kaka bongo. Très bien. Voilà, merci beaucoup, Japi Boutou. Merci d'être passé. Nayebi qui est vraiment. Merci à Merci à bato nyonso basoutenir décision officielle. Toza bino toujours ensemble. Tolingi bino mingi. Nauti bino mingi te, ezala kuku. Nauti bino mingi, bino nde bolinganga mingi. Parce que nasali ya bolingo mpona nga, nga nalingi bino mingi. Yango naka nde nakokosa bango. Bakuku nyonso, même c'est pas organi, tout le monde, balibutuski. Tuski donc, bozala bien, toujours courage, bosungi ngai, nga ndeko na bino mobali. Donc eza toujours wana, boyeli ngai na bafilms, mwa dépense eleka trop mpona chaîne. En tout cas je souffre, mais Nzambe mpe apekisaki motu aliaka sa motoki na ye. Très bien. Nzambe alobaki motu asala soki osali na motoki na yo boya na motoki yango ya ngai mpe nzokunda bino bosoutenir ngai. Na numéro. Mopala mopala motema ya mama ya Sikunga na Kanada, bosoutenir ngai +243 89 12 65 094, +243 89 12 65 094. Mama ya Jean-Pierre Mwana, bosoutenir ngai parce que chaîne liboso, bafilms, bagage, émission, la charte toujours le patron, boss de la boss. Donc epa ozali oyebi kaka masolo ezalaka. Voilà quoi, bato balingaka Jean-Pierre Mwana mingi. On est là, on est là, on est là, on est là. Masala ngai Kervin Kambanji, Kervin Kambanji, DJ Kano France, mobanzi ya suka, mariage, matanga, anniversaire, miziki ya kitoko tufu ya Kervin Kambanji DJ, nyonso ezalaki mena esengo makasi. Masala Kervin Kambanji, cofondateur ya musique officielle. Merci beaucoup. Donc merci beaucoup na bino. Merci beaucoup, ya Jean-Pi. Merci d'être passé. Merci na jeune derrière caméra. Merci na Leketu Panda Mobali ya Pembe. Merci na bino nyonso. Nzambe liboso, avana solo ya Nzambe kologu ya Belinda. Tekolongola Belinda. Merci à Nathalie Philippe. Papa Paul Philippe. Longola Belinda pour le parce que ya mosusu baka bomona osala Nzambe okela alobi na nini yo, Nzambe alobi na nini yo, aye Nzambe alobi nini yo, epa na ngai kolongola babelinda, donc bato mosusu pembeni. Voilà, merci beaucoup. Ciao, ciao.